nazo banda déjà ko loba lisusu témoignage to pe kopesa ba message na biso ba parti lisusu etikalaki parce que tolobi bana na nzambe toyebeke toza déjà na mikolo ya suka et tant que toza na mikolo ya suka toyebeke kala te Jésus Christ akoya mutu na mutu esika ozali fo oyeba na koprepare vie na yo oyeba na kotala bomo na yo lolenge nini ozotambola par rapport ya vie oyo oza nango lelo parce que à part vie oyo toza nango lelo ezali na vie mosusu oyo ezozela biso vie wana ezozela biso ezali soit na lola soit na lifelo témoignage na biso ezocontinue mpona kolobela makambo etali lola mpe lifelo parti mosusu etikalaki nalinga koexplike biso toyebe te ndenge tozali awa mutu na mutu eza na mutu moko te akotikala libela awa na mokili oyo akozala seko na seko biso nyonso tozali bapaya toza baleki nzela un jour okoleka un jour okozala lisusu te lelo bible ezolakisa biso clair ete chaque chose a son temps eloko na eloko eza na ntango nango nzambe asala temps ya kobotama asala mpe temps ya kokufa elokola nzambe asala temps ya kobotama mpe asala temps ya kokufa ekosenga ete na biso lokola toza bana nzambe mutu na mutu oyeba deja ya koprepare lobi na yo parce que lelo nde tozali tozomona makambo ezoleka lelo mais oyo ekoleka lobi oyebi te tozomona oyo elekaki lobi mais oyo ekoya kosalema nsima oyebi yango te yango wana moni na kati ya témoignage na biso bato mingi mpe babandaki kobenga merci mpona baapele na bino nzambe wana asunga bino mpe apambola bino bokontinue kobenga biso merci mpona mpe baconseil oyo bozokontinue kopesa biso nkolo yesu wana apambola bino ya solo bana na nzambe nazoyebisa bino ete mutu na mutu esengeli ayeba na koprepare lobi na ye parce que nkolo ayebaki na komema ngai mpe ekolakisa ngai makambo etali lifelo ntango amemi nga alakisi nga lifelo atasinaki omoni lifelo ezali mboka ya kitoko te lifelo ezali esika ya malamu te eza esika ya mabe yango wana alakisaki ngai liwa ya mutu ya masumu abi mutu ya masumu ntango azali kokufa mutu na mutu azokende na esika na ye kolandisa bana vio abandaki komene ntango azalaki na mokili abi ntango tozali na kati ya mokili awa mutu na mutu azoprepare deja lobi na ye makambo mpe oyo ozosala fo bango ke yango ezobongisela yo soit lola soit lifelo ezali na mutu moko te akolobaki non lifelo nakokenda yango kaka briske ubie lola nakokenda yango briske te makambo yo ozosala awa na se parce que nzambe alakisa nga abitala sikoyo mutu ya masumu ndenge akufaka namoni mutu ya masumu azokufa pendant mutu azokufa bato bazolela ye nde na ntango wana namoni esprit ya mutu ndenge nini ebimaka parce que na kati ya mutu tozali na corps âme esprit yebake ntango mutu ozokufa esprit na yo ezozonga âme na yo mpe ezozonga mais na préparation ya âme na yo ezodépendre na makambo yo obandaki kosala awa na se soki obandaki kosala malamu wana okende kokuta yango mokolo kokufa ntango okufi omona nzela no ekobimela yo ya kitoko mais ange ayebaki na kolakisa nga bato basalaka mabe ata esenga ye nzela moko efungwami motu koto akati motema akufi mena ntango nzela na efungwami moto azoganga makasi azolela azosouffrir pasi makasi siko ntango azosouffrir wana ye moto esi akati motema azomona deja bato oyo azalaki na bango bien aime etape wana ezalaka pasi na moto ya masumu na moto oyo atika lolendo te atika masanga te atikaki ndumba te moto wana oyo aza kotambola na lolenge wana soki ye akufi vi na ye ezali na problème na miso na nzambe mpona nini parce que makambo nyonso oyo ye abandaki kosala ekosala nini ekobimela ye ntango makambo wana ezobimela yo yo moko ozolela deja soki obandaki kokota na babare image wana ya bare ebimi na bahotel image wana mpe hotel ebimi na baflat bisika ya mabe nyonso wana tu ekosala nini ekobima etango image wana eza kobima ezolakisa yo mutu na mutu kolandisama na makambo yo obandaki kosala nayebi te lelo oyo
ndenge yo ozotambola na kati ya vie na yo parce que liwa ezalaka nzela ya motu nyonso chaque jour bato bakufa lelo bato bakufi lobi bazokufa donc yebaki ntango tomonaka soki okende na ntango omoni motu mosusu akufi yebaki un jour yo mpe okende okoleka na nzela wana mais ntango yo okokufa sikoyo okende wapi parce que balakisaki nga arrange ya bato nyonso oyo babandaki kosala mabe bahypocrite bato ya kanda bato ya kotonga balakisanga surtout bato batonga ange ya nzambe ayaki ange Gabriel azwinga alakisinga bato batongaka ntango alakisinga bato wana abi omoni bato wana bango wana batongaka ntango bazalaki na mokili babanda kotonga tala sikoyo kotoyo namoni bato wana tala balolemo ekoma milai lokola bacravate balolemo wana ntango ekomi milai neti bacravate bademo sikoyo bazotortire lolemo wana bazokata yango ka lokola ndenge omona fumbwa nde bamama bakata fumbwa bazokata balolemo inatuni pourquoi banani bademo bazokata balolemo ya bato wana bayebisingaki bato wana bamosusu bazalaki na momesano ya kotonga baninga bamosusu mpe babanda kokende église soit akoke église me vi na ye kaka kotonga vi na ye koswana vi na ye bilobela maloba mabe babi fo kotala mpe komesure meme maloba oyo tolobaka parce que eloko nyonso moto azosala ezokende kokuta ye na liwa ntango okatika motema makambo nyonso banda kosala ekobimela yo banda yo ozalaki mwana moke ti oye kokufa na etape wana nyonso wana ekobimela yo nde kolo alakisi ngai bato wana ntango alakisi ngai bato wana esali ngai shok makasi natuni kolo sikoyo bato oyo ndenge baza awa okobikisa bango te abi te wana eza vi na bango donc oyo balonaki yango nde babuki donc lola moto azokota yango apartir ya mokili makambo ozosala wana ya malamu makambo wana ezokende kozela yo mabe mpe ozosala lelo okolobaki non enasala na kaka mabe problème eza te me mabe wana mokolo okufa osala nini ekozela yo kolo akende kolakisa ngai ata salaki ya kotala place mosusu nakuta bato mosusu basambelaka kaka bazalaki na mokili babandaki koprie me vie ya mabe batika te balakisi nga frère moko azalaka diacre na église moko nakei kuna ange abandi kolakisa ngai ye nga mpe nayebaka ye bien azalaki diacre kosalela nzambe mais akufi ntango akufi akei kose retrouve na lifeli or lifeli tobike ezali oyo tozolobela lieu de tourment ezali première étape ya souffrance oyo bato bazomona avant ke nzambe abwaka bato na lac de feu parce que kolo eso akoya soki aye asambisi bato mutu na makambo oyo asalaki babwaki bango na kati ya moto elongo na satan na bademo na ye mais na minute oyo satan aza na pouvoir likolo ya enfer aza na pouvoir likolo ya lifelo aza na pouvoir nango mpona kotortire bato mpona koniokola bato oyo baboyaki liloba na nzambe oyo bakomaki kosala mabe nakuta frère ngai nayebi na kati ya moto wana azalaki diacre namoni ye sikoyo tala namoni ye place azalaki mpe namoni ezalaki ya mabe makasi donc bazotortire ye ngai natuni pourquoi bazotortire ye boye bayebisingaki tala place batie batiene eloko moko ezalaki lokola tono okanisa tono okanisa tio bakotisi ye kuna ta bakotisi ye kuna ezalaki na moto makasi ezopela nayebisingaki omoni ye azalaki na ye kokende église mpe bapesaki titre na église mais makambo ya sorcellerie atika te kindoki atikaki te to kindoki lokola atikaki yango te yango wana esali ke ye aya kose retrouve na kati ya esika oyo yango wana baoyo nyonso baza na kindoki babomaka bato basalaka bato mabe yebake baplace na bango yango wana mpe na ye komona frère wana amoninga azoganga makasi na kati ya moto wana azosouffrir azosenga nzambe asunga me bazoyebisaki c'est trop tard mwayebika lisusu eza te me yo lokolo omoni ye fo oyebisa bato meme na église esika azali kosambela nakendaki koyebisa meme bandeko mosusu ebele ya bato esalaki bango mpasi bato mingi batali modele nini frère abandaki komipesa me nzoka nde abombaki makambo ya molili ezalaki kati na ye makambo ya bakisi makambo ya protection makambo ya donc kindoki ezalaki kati na ye bien aimé ezala makambo mosusu yo kokosala yango lelo ozomona keno moto akomona ngai te moto akoyeba ngai te me yebake mokolo yo kokufa makambo nyonso oyo osalaki ekobimela yo mais na ntango wana ozala déjà trop tard parce que bible etalisi biso bien
na Romains 6 verset 23 lifuti ya lisumu eza liwa mais bao bazobanga nzambe bango bazali lifuti na bango nzambe azopesa bango vie éternelle kati na Yesu Masia parce que tant mutu andimeli Yesu lokola kolope mbisi na ye ezali lokola ozwi passeport maintenant faut pe ozala lisusu na visa na yo ezali Saint-Esprit tant Saint-Esprit aye kati na yo yende azali lokola visa parce que tanga ba meminga ba lakisina keno Saint-Esprit yende mtu akosunga yo yende akopesa makasi yende akokamba yo na makambo mususu yo kokoyeba te aye ko ebisanga yebisa batu ba se préparer parce que ozomona batu déjà awa na isika bazali na kati ya pasi bazoluka mtu asunga bango mais c'est trop tard na moni frère wana na yebaki ye mais azana kati ya pasi bien-aimé na yebite vini ni yo uzanango oyo zolinga kotika te na mona mutu na mutu na makambo ya zosala ezokende kozela ye nakuta batu mususu bakanga bango na kati ya basinga tamba kangi bato na basinga bango kaka bagangaka bayebisaka bawana bazalaki kosala mabe na bango mpe banda kosala yango esalaki bakanga bango na basinga wana lokola baprisonnier mais bademo nde namoni sikoyo bazofuete bango bademo bazobeta bango bafilme nakoti kote mosusu nde namoni bato mosusu bademo bakangi bango na basinga wana bazocuba bango bamakonga bayebisingaki bawana vi na bango ezalaki ya kindumba bakozwa parte ya nzoto na yo bazobenda yango ozala mwasi ozala mobali bazotourmente yo ezala bato basalaka bamasturbation bazotourmente ye mutu na mutu kolandisama na mabe na ye oye abanda kosala donc mutu na mutu faut se préparer parce que oyebi te makambo nini koyela yo lobi oyebi te nini ekokokomela yo bien aimé yebaki makambo otanga na moni yango esali ngai pasi mingi anje ayebisingaki no nakolakisa yo lisusu kote mosusu toke kote wana nde namonaki mwana moko azalaki wana namoni lisusu mosusu bakomi misato namoni na mama moko azalaki wana bayebisingaki mama wana mama na bango wana namoni ye moko lo Yesu Masiya azolakisa ngai bana wana baza na kati ya moto na mama na bango natuni pourquoi bana oyo baza na moto na mama na bango babi bango bazalaki na vie ya kolinga miziki ya mokili balingaki miziki ya mokili basepelaki na bamiziki ya mokili omona bango miziki wana babanda kobeta yango bayebisaki ezela sikoyo na lakisa namoni demo moko atelemi demo na ntango natali forme na ye lokola nyoka lokola binzo mutu ya moto demo na bandi koganga makasi demo na tapandaki azoganga azoloba keno boyo yemba lisusu banzembo babanda kolinga ntango ozalaki na mokili moko bazoloba keno bobeta lisusu miziki oyo babanda kobeta na mokili bobanda kosepela oyo nde eza bokonzi na bino bokonzi ya Satan ya Lucifer tata na bino nde ye wana do awa nde eza esika na bino do lokola bato alona kuna bazokumisa nzambe bazoloba alleluya hosana alleluya gloire à Dieu il est puissant nzambe aza munene mena bao baza na kati ya pasi kuna bademo mpe bazotourmente bango mpona koyebisa bango ke makambo bopona yango oyo nzela bopona yango oyo elokola nzela na bino bopona yango oyo esengeli mutu na mutu ayeba na kosala makambo oyo atosa yango moto wana ezozikisa bino eza lifuti ya moko na moko mbala moko kolo Yesu ayebisingaki omoni wana mama wana eza mama oyo azalaki na mokili mais awa aza na pasi na bana na ye do bana babanda kotia miziki ya mokili na ndako ya banda kopesa conseil te bana babanda kotambola vie ya mabe ya banda kopesa conseil te baye koyebisaki non faut koyebisa na baparent eke mutu na mutu faut alakisa mwana na ye nzela ya nzambe parce que soki olakisi mwana na yo nzela ya nzambe mwana na yo akobika mwana na yo akokangola mais soki olakisi mwana na nzela ya nzambe te yebake mwana wana ntango akokufa akokendeli femi bana mike ebele bazokeli femi mpona nini bana oyo bafingaka bana oyo baza na kati kindoki bana oyo baza na kati ya misala mabe bana oyo batongaka bana oyo balingaka bamikolo te bana oyo batosaka te baimpoli ya bana bawana nyonso soki bakufi bango basikenda kosi retrouve na lieu de tourment esika ya moto esika ya pasi baza wana tourmenté na bademo moto na moto par rapport ya makambo asalaki parce que soki otali même na kati ya Apocalypse chapitre 20 verset 11 bible elakisi biso tina verset 13 babi ke Jean mpe amona yango eke bamikolo mpe bana mike batelemaki liboso ya tribunal ya Nzambe
wana nzambe azosambisa mutu moko na moko kolandisama na makambo ye abanda kosala ezala bamikolo ezala bana mike mutu na mutu akoleka na esambiseli parce que banda déjà âge ya 5 ans mata déjà bana bazozwa connaissance ya koyeba mabe mpe malamu bayebisingaki yebisa bamama oyo balinga kotinda bana na bango te na école de dimanche batindaka bana na école de dimanche batindaka bana na ekodime bana bayeba nzambe mutu na mutu alakisa bana na ye nzambe soki olakisi mwana nzambe te soki akufi yo kokasika kelola nzoka kelola te lokola bazalaki kotonga lokola azalaki mwana impoli mwana wana ntango akufi azokende direct na lie de tourment na bisika ya moto wana ezali première étape ya souffrance abakolo yeso ya kobwaka bato na moto ya libela na lac de feu mutu na mutu azali na makambo oyo azosala awa na mokili mokili oyo eza nango pamba bien-aimé ozolanda yango ozolanda bisengo mokili kolia komela kolata kokosa kosala makambo ndenge na ndenge meyebake mokolo oyo kozalaki na oyo okufi wana deja eza suka ya vi na yo etango okokufa yo moko bokokende bato mibale te bokokende mpe bato misato te me okokende kaka motu yo moko na makambo na yo yo obanda kosala parce que même ntango moto azokufa motu moko te mobali na esi alanda ye moko te papa na esi alanda ye bayebisika yebisa meme bamosusu bana bakono ngai nasambelaka te parce que mobali na ngai alinga te nasambela bayebisikake yebisa bango batika bao bana babongo batika babongisa vi na bango balanda libala te balanda te ono lokola mobali asambelaka te ngai mpe na kosambela te oyo lokola papa na ngai alinga priere te ngai mpe na koprie te mokolo kokufa papa kokende ye moko yo mpe kokende yo moko parce que soki omoni makambo wana bien aimé omoni basouffrance wana batourment oyo bademo bapesaka bato na lifelo ekosala yo mpasi mingi parce que parti oyo tolobaki yango te me lelo nzambe asepele te toloba yango po ete ocomprendre okosuka wapi okosukisa eternité na yo wapi swati na lola swati na lifelo baye kolakisa nga babiki liboso ya nzambe ezali déjà deux chemins banzela mibale nde na banzela wana namoni ange atelemi aye kozwa nga tobandi kotambola na ye bandaki tozotambola na ange wana atalisi nga nzela yango molai tozokende bato mpe bazalaki ebele maintenant tokomi place moko boye na bifurcation place wana batie pancarte natangi na pancarte wana babike mutu na mutu akokende na esika oyo ye azokende kolandisama na makambo oyo ye asalaki babi nzela oyo ozomona na gauche ezali nzela moko ya monene soki olande yango ezomonana mpe kitoko makasi meyebaki soki olande yango suka nango liwa ezali ntango alobi bongo abi nzela wana eza monene soki olande yango eza mabe liwa mpe ezali bato baye tana mona ekipe ya bato bazoyakaka bato bazoyakaka parce que chaque jour ntango bato bazokufa bazokende na kati ya batinele wana bazokende na kati ya banzela wana kolandisama na makambo asalaki nde namoni mutu nyonso aye na kati ya pancarte wana ntango akomi na pancarte wana nde pancarte wana yango nde ezopesa permission ya kokende soit na lola soit na lifelo ntango otelemi wana makambo nyonso oyo osalaki ebimeli yo lokola na écran ozalaki komela basanga ebimeli yo ozalaki ndumba ebimeli yo kokota na babara ebimeli yo nyonso wana banda kosala ebimi pendaki ebimi omonaki yango wana ezopese deja ya mabe ndenge ezopese kilo makasi direct ozokende deja na kati ya esika wana ya moto ngasi kona tuni pourquoi bato batangi na pancarte ke nonzela wana eza mabe mais bazokontinue kaka ange wa banda omemanga ayebisaka ke non omoni bato balinga mingi kaka kolanda mabe bato balinga kosala makambo malamu te bato na kati ya nature ya mutu bato bamesani mingi kosala kaka mabe kosala mabe yango omoni ke bazokende kaka kote wana nzela ya monene wana eza nzela lifelo nde omoni bato mingi bazwi bavi ya mabe awa na se ebele bazwi bambongo na ndenge ya bakisi ebele bazwi bavi na ndenge ya bakisi aye kolakisanga mituka mosusu ezotambola na kati ya mokili ntango alakisanga bamituka bi omoni bato balulaka soki otali meme na livre nakomaka wana nakomaka makambo wana nyonso ezali bato balulaka bavi ya bato omoni mninga akomi bien yo mpe olobi kena ofunga mpe nakoma litokola ye
omoni mususu alati boye yo pe lobi no fo pe nga pe na lata boye omoni muninga tie ba mesh yo pe lobi no fo nga pe na cha yango omoni moninga tie boye yo pe lobi fo lo chango. Est-ce que yebi esika yazo ka mbongo wana? Est-ce que yebi esika nini yazo ka mbongo wana? Soki oyebi amote pourquoi yozolula ye? Parce que nzamba bi botika kolula bato, botika kolanda bato, mutu na mutu akozwa bénédiction nzambe kolandisama na mokolo nzambe apona pona ye. Mokolo nzamba apona pona yo. Soki ese koki, même si Satan a combattre yo, okozwa yango. Même si kezana bato mususu ngai nzambe na sina bongisela bango mapamboli, mais vie ya masumu nde ezokale bango. Nde omona ki bato wana nazomona na libulu wana bazokende na nzela metamba ke libulu wana nene fungwami badindi. Même si que Satan apesaka bato biloko malamu te. Satan kopesa eloko mais ba ke lobi lobi biloko ne kobeba. Nde alakisanga ba mituka. Musu ezokoma ba cercueil mituka. Musu ezokoma ba nyoka mituka. Musu ezokoma penza ozomona lokola soki eloko nini nyama. Ayebisi ngamboni biloko wana yebisa ba lulaka bakeba parce que zana bato mususu bomonaka bazwa bakisi bato mususu bomonaka basala ba pacte basala ba alliance na ba démon na Satan. Biloko bazwaka eza biloko ya nzambe te, mais biloko ya bien eza oyo utaka pa nzambe. Mais ya Satan eza nini? Omona basengi yo sala sacrifice boma bato. Mais tant yo boma bato wana un jour yo pe osala nini okufa. Et tant yo okufa omona ke nyonso yo pe osala wana ekezela yo. Nde balakisanga na libulu wana. Balakisanga bato musu bavandi bazomela biloko mo ezaki ya rouge lokola vin. Ngana tumi wana nini bazomela. Même si eza makila bato. Omoni baoba banda komela makila ya bato na mokili tamba zalaki na bomoyi soki bango pe bakufi makila wana baoba banda komelisa bango yango siko kune kozala siko na forme ya acide iko banda kotumba bango libela na libela donc makambo mutu azosala awa na se yebake makambo na tango ke kuna bakorandre yango ya ebele siko na pasi nyonso ya ba torture bango ebiso ndenge ezala exemple webisi mwana keno mwana azola bakena en tout cas fona lia siko mwana azoza na lokoso bikeno folia yango siko ya ebele donc makambo yo lingaki mingi wana bakosali so yango siko ya ndenge moko ya mabe pe bakosali so na ndenge moko ya makasi na ndenge ya ba démon. Est-ce que yo ko souffrance wana? Est-ce que yo ko ba makambo wana? Soki okoka ngote pourquoi lelo oyo otika bonzambe okoma kolanda batu otika kindumba mais ozongela yango otika masanga ozongela yango otika via lolendo ozongela yango via baba ozongela yango beneme salakeba parce que oyebite mokoloni ni nzambe akobenga yo parce que biso nyonso nde tobenga miawa tozali bande kinzela mutu nyonso akoleka mutu moko akotikala ka seko na mokili awa azate et lokola tokotikala seko na seko te faut tobongisaka déjà ba vie na biso repentance ezali vie ya tous les jours. Faut chaque jour le mwana nzambe osala ka repentance de la yako la sanga iser moko na yebi ser wana ebaye abana ipe ko sale la nzambe mais na kende ko kutena kata pasi na moni ba demo ndenge ni bazo torturer ba demo bazo pese pasi ba demo bazo nyokola ye nana tuni pourquoi bazo nyokola ye parce que non ya linga kila makambo bonzambe te ba yako la sanga ndenge ni siko akei na kati ya pasi lakini azala na bersa keno serwana azaiko yemba ayembe la kinga nzambe abanaka bien mais suko nango ayiko kota na makambo ya molili ayiko kota na makambo ya babe yango na yebisa ba oyo nyonso ba yebi keno même ba subozana ba cassette na ye bosala keba bayiko la keno ser mari azana sika ya malamu te mari sam azana sika malamu te azana enfer na life les sika passe na moni ba demo bazo torturer ye bademo bazo nyokola ye deux mona miloko abana ko lata wana ba grumete bani tututu ba meshe belebele ozomona etondeli ye wana ba bisika ko moni miloko mabe vina ye akambaki yango mabe et lokola akambaki vina mabe ya mwana siko mona sika azali azana ba pasi azana ba souffrance ngai salenga pasi ngabe mutu ayembeli nzambe mutu asaleli nzambe tout le temps mais ayeko se retrouver ne siko ba bisika oui yebake ngana lobaki mutumi batumi bakolobaki no na salelaki yo na yembelaki yo na teki na komo na yo mingi na kolobete bulongwa kuna na yebi yo te pona nini makambo yo saleki ezalaki ya mabe tala basiri na biso wana azali koyembela nzambe menake komona na enfer na esika ya pasi na ba souffrance
combien de personnes bazoyembela nzambe ti lelo mais baza na kati ya misala mabe koleksinga bayembi ebele aleksinga mingi bazoyembela nzambe mais bakota na bakisi bakota na banzela ya mabe baza na basini ya satan tango yo mpe ozoyemba banzembo wana ozokota na kati ya alliance ya diable kolo abandi koleksinga bamakambo wana bien aimé tosala kepa banda kobongisaka vi na yo mpo soki okufa na paster te okufa na mutu te kolo ayebisinga yebisa bato bayeba ngo na kati ya église kozala fanatike ya paster te kozala fanatike ya mutu te zala fana yesu parce que église eza ya yesu soki okendaka église ozokenda yango mpona yesu masiya ayebisinga ke combien de personnes na mokili bakota na kati ya idolâtrie ya bapaster idolâtrie ya basala ya nzambe ya koadore basala ya nzambe bato wana nyonso bakokende na lifelo yo na place ya kokumisa yesu okumisaka yesu te mais okumisaka mosala ya nzambe okumisaka paster okumisaka bato nzambe abi na kati ya exode 20 verset 1 te na 3 abi ke ye azali monguna ya moto aza na kati ya idolâtrie idolâtrie wana eza nde bato bakumisaka bato batiaka bato liboso bato batikaka nzambe mais batieli mitema na bango epai na bato yango wana omoni kolo aye kolakisaka ke non fo koavertir bato koyebisa bato mutu nyonso fo asalake vi na yo ndenge ozomena yango lelo yebake lobi nango mpe ekobota balakisaka ndeko mosusu nayebi sere moko naye komona ye mpe na esika pasi akufaka mais avant namona ye akufaki ngai natuni nkolo eske ake esika malamu mpo eshokaki nga makasi kolo alobi zela nakolakisa yo mbala moko namoni eloko moko ebimi lokola balance wana ntango ebimi namoni porte moko boye ezofungwama ya noir na forme ya tunnel ntango porte wana ezofungwama ya noir na forme ya tunnel ngai nabandi komitungisa pourquoi porte oyo ya noir efungwami mpe na forme ya tunnel boye ya noir nayebisinga zeli otala nde namoni esprit ya moto wana bazobalanse yango na kati esika moko lokola na balance na mabe na malamu soki nini ye asalaki oyo ezalaki malamu soki batali keno mabe na yo wana eza mpenza opeze makasi do mabe na yo wana nde yango ekosalaki okende na kati ya moto parceke makambo osalaki ezalaki ya mabe nde babandi kolakisanga sere wana kolo yebisangaki omoni zela panda 10 minutes nazelaki panda 10 minutes ta nazeli panda 10 minutes nde namoni sere wana ye mpe abimi me ntango abimi ayebisangaki ndeko na ngai esika naza na kati ya pasi naza na kati ya souffrance ngai nazalaki koteka nazalaki commerçant nazalaki na bambongo nazalaki na biloko ebele mais eloko ezangaki nga ezalaki nde bonzambe vi ya mabe vi ya makambo ya mabe na motema nabombaki nasalaki repentance sincère te lokola nasalaki repentance sincère te yango wana esalaki nakoma awa bien aimé nyonso yo oza kosala okende kokuta yango tala ntango namoni ndeko wana apesinga message abinga naza na kati ya pasi nazosouffrir banda na ya awa meme mai ezalaka te parceke bato baza na efelo kuna balukaka mai bazalaka na besoin bamela mai me bakozwa yango wapi souffrance ndele tala kaka ata moi ya pamba oyo ezolekela biso awa omona moi ndenge ezozala motu nyonso aza na besoin amela mai motu nyonso azoluka mai amela motu nyonso azoluka eloko alia me tala siko kuna na kati ya monde wana oyo batourma ya enfer bato bazoluka mai bazozwa yango te eza lokola histoire ya riche mauvais riche na lazare azalaki na kati ya gloire ya seigneur mais mauvais riche azalaki na kati ya esika ya mabe na lifelo kuna nde na enfer azosenga lisungi basunga ye bapesa ye meme mai ntango atali abraham ayebisi abraham keno en tout cas soki mwaye eza bosunga ngai boyebisa lazare po ete azwa misapi na ye songi ya misapi na ye atangisa litanga mai parceke esika nazali mpasi ezali makasi bien aimé yebake mokolo kokufa nyonso oyo osalaki ekobimela yo mais lelo nzambe azosenga yo osala vraiment repentance sincère par rapport ya makambo oyo osalaki kozala te lokola l'homme riche mvwama wana ye akende kose retrouver déjà na kati ya mokili ya pasi malgré awa azalaki na mbongo na ye malgré azalaki na biloko ebele mais kuna akende komonana na kati ya esika ya souffrance mais yo soki lelo oyoki maloba oyo osali repentance nzambe wana osunga yo nzambe wana osalisa yo parce que aza nzambe mawa aza nzambe ayokala mawa babi na kati ya Luc 16 verset 19 babi il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin laine
et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Un pauvre nommé Lazare était couché à sa porte, couvert d'ulcères, et désirait de se rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. Et même les chiens venaient encore lécher ses ulcères. Le pauvre mourut, et il fut porté par les anges dans les seins d'Abraham. Le riche mourut aussi, et il fut enseveli. Dans les séjours des morts, il leva les yeux, et tandis qu'il était en proie aux souffrances et aux tourments, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Il s'écria, « Père Abraham, aie pitié de moi, et envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau et me rétrécisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. » Abraham répondit, « Mon enfant, souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant ta vie, et que Lazare a eu les maux pendant les siens. Maintenant, il est ici consolé, et toi, tu souffres. D'ailleurs, il y a entre nous et vous un grand abîme, afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de là vers nous ne puissent le faire. » Les riches dit, « Je te prie donc, Père Abraham, d'envoyer Lazare dans la maison de mon père, car j'ai 5 frères. C'est pour qu'il atteste ces choses, afin qu'ils ne viennent pas aussi dans ces lieux de tourment. » Abraham répondit, « Ils ont Moïse et les prophètes qui l'écoutent. » Et il dit, « Non, Père Abraham, mais si quelqu'un des morts va vers eux, et ils se repentiront. » Abraham lui dit, « S'ils n'écoutent pas Moïse et les prophètes, ils ne se laisseront pas persuader quand même quelqu'un des morts ressusciterait. » Bien-aimé, tala sikoyo. Verset wana na pesi, ezali moko ya liloba nzambe. Parce que makambo toloba awa, eza makambo nzambe apesi ngame, apesa nga ba verset, apesa nga pe ba verset pour nous accompagner parce que eza parole ya nzambe. Bible dit qu'ils ont vaincu à cause du sang et des paroles de leur témoignage. Donc, témoignage sur ces alliés bibliques. Parce que tu peux poser la question, est-ce que vraiment, est-ce que est-ce que 3 jours, Kolo, Azuakinga, le Kolo Moukouf, à Memingaï, à Bomi Maïle Langaï, na 3 jours, na Zoué le côté. Mais à Memanga va tout révéler, Kola Kisangaï, Epaï na Epaï. Histoire ya Lazare, na mauvais riche, Eza le Koutate bien aimé. Ezali à solo. Donc Lazare azaki bien tena mkili. Mais tango akufi azaki bien na lola. Vraiment azaki bien na mkili. Mais tango akufi akei na lifelu, akei ko souffrir na séjour de mort. Comme on a passe konyo comme. Mais kuna zo senga basunga ye, ba pese eloko ya, ba pese mai amela. Mais mai eza souté. Ezalaki souté. Biloko zomona lelo, o batu bazo wele même na ba famille, ba parcelle, ko wele ba parcelle, ko wele ba mbongo. Kowele ba mituka soki okufi yebake okotika yango pe tango ozokufa wana yebake batu bazolela yo deja oza na kati ya esika misusu mais biloko poto batu bazowelela yango. C'est pour cela ndenge oza wana faut déjà obana ko préparer éternité na yo parce que lelo oyo soki okufi no kati na Yesu Masiya nzamba azwi yo biso no sto okufa ezalaka nango musu ezalaka pe na ba accident ezali ba mususu na se ya pongi bamsusu na voyage, bamsusu malade, okokufa pe. Mais malamu liwa ekuti yo na etambo ya bien. Et que etambo ozokufa déjà banja nzambe bae kozwa molimo na yo bamemi yango na paradis. Ke ozala lokola bandeko misusu ngana utukoloba awa na ke kokuta bango na kati esika wana. Baesinga même bato baza na kati ya vie ya hypocrisie. Bazo ke l'église mais vie ya hypocrisie batikate. Bango pe ba place na bango eza kuna. Talande ko na ibisibilo ke na ebakiye azaki misala nzambe mais na keko kute na kata moto yali felo azo souffrir ba démon bazo betaye ba démon bazo nyokola ye malgré asalela nzambe parce que ko salela nzambe te ko tsolo lole loko ko tsepso kuna ezande ko tambola na crainte de l'Éternel
Au Bible, la crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Donc, au banga nzambe, ezali bandeli ya maele. Ceux qui osent banga nzambe, ko banga nzambe wana, et ko sunga yo, pose à l'esika bien. Lelo oyo, ba vie na biso na se ezamuke. Ba to asalaka ba 50, ba 80, muto akufi. Mais ba kezana ba vie mususu ezo ya sima. Vie wana o ezo ya yango ko salaka yo, o ke ndikota, na esika oyo ya bien. Combien de personnes ont été que Bamsusu, Bazaki Bakonzi, na Mukingana qui écoute avant beaucoup. Le Colandé, le Bakinde, la Monaga président Moko, ya Congo, la Mona Ekuna, Azana Kata souffrance, président Mobutu, Azana Kata souffrance, Badem Bazo torturé, Bambongo wana o Azaki Nango, ya Yebangol Soute, Amona Ngol Soute, mais les lois en passe, Bat Badora et le Colanzambe, Bat Bakumisa ye, mais les lois Oy, Azawa. Pour que l'activité soit mutu na mutu, ata aux umbongo, ata au komi roi, ata au komi président, ata au komi mokonzi, ata au komi nani, yaba ke suka nango liwa ezali. Tant na biso malamu yango yo, to se préparer, to bongisa éternité na biso. Tala ndenge na mona ki ba demo wana bazo nyoko la batu, bazo pesa batu pasi, batu bazo souffrir, batu bazo senga mai, même to pesa bango mai ezali. Batu bazo senga lisungi, muto sunga bango azate. Mais lelo oyo combien de personnes à Mokili? Bazana kata hypocrisie, bamsusu, ba escroquer bato. Bamsupe, ozwa, basia, obimana basia bato. Mais au salaire repentance, ce qui est au koufi, au kokende direct. Bamsupe, ozape mwana mwasi, obimana mibale à bato. Ou bien obimana ba mibale. Mettez le repentance au salate. Okende ka église. Olo bakana za mwana nzambe. Olo bakana za bien. Bamsupe, bamikanda ya lokuta. Bamikanda ya mabe. Biloko wana nyonso tu faut que sala ba repentance et pas nzambe mensonge wana ekoya kokotisa yo na esika mabe okokende na kati ya moto parce que moto wana ezopona te ozala mvwama ozala pauvre ozala nani mutu nyonso ozala libre ozala esclave ntango kaka okati ozokende direct nzela ezali nzambe aza na besoin na yo osala repentance bamsu meme kolo ebisengeke yebisa bato misusu na kolakisa yo babalance ba faux balance bamsu bazana ba fausse balance omona mutu azoteka eloko mais eloko wana mutu azoteka azwi lisusu bato musu ndenge bateka banguba azoteka ngo na kati vert kona na kati yango omona ngube matika likolo mutu akaske no antuka itonda nzoka itonda kite vert babuki yango na se basali makambo mosusu ezali babalance ya mabe babalance ya lokuta eloko bazoteka na prix mosusu na yo ozomatisa yango ozokomisa yango na ndenge moko ya mabe ozokoescroke ozolia biloko ya bato ya mabe bayebisanga meme bato mosusu omona wana bazokota na kati ya bakomissionnaire mosusu omona nao bazozwa bambongo ya bato bazolia bambongo ya bato ya lokuta yebi ke no ndako wana eza te me ale mbongo ya bato ntango olie mbongo wana eza deja malédiction ozokotisa deja na kati ya vi na yo fo koluka basala ya nzambe babondela mpo na yo mosu osala avortement ti lelo osala nani repentance te po balakisaka bato basala baavortement bango mpe baplace na bango eza ndeni nakutaki bana mike babebe bazoloba neti mikolo mpe bazolela bazosenga na nzambe asunga bango nzambe asalisa bango bana mike bazoloba no mabe ya biso te me mabe ya bapara na biso nzambe abi ya kotala balakisinga mpe na basi mosu basala baavortement bien aimé makambo eza ebele nabiki nkolo aza na besoin ke yo oyeba yango même badokter oyo basalisa bakirtage basalisa baavortement bango mpe nakutaki bango kuna na kati ya pasi bien aimé eloko nyonso oyebi ke osala repentance nango te sala effort ose repentir parce que soki okufi lelo okende esika ya bien pema na yo eza mpe na motuya ame na yo eza na motuya koleka meme corps parce que corps oyo ekufaka nango epolaka nango tanga balakisaki nga nzoto na ngai namoni nzoto oyo naboyaki kozonga na mokili nabi nzoto yango vraiment kitoko te nalingi kozonga lisusu te parce que fola eza kitoko te oyebisikaki eloko eza nzoto na yo ngai nzambe napesi yo mission fo bato bayoka batémoignage oyo fo bato bayoka makambo oyo parce que makambo oyo yango ekosunga bato yango ekosalisa bato oyo nyonso bakota na mabe batika mabe bakota na kati ya nzela na nga mpo ntango bakokota na nzela na nga na ndenge ya bien nde ntango wana bakobika mpe ntango wana bakozala sauve donc mutu na mutu zwa temps ya kose repentir zwa temps ya koluka nzambe wana etakangola yo parce que soki nzambe bible bi si le fils de Dieu vous affranchit vous serez réellement libre
okobenga biso na kati ya prière to prier pona yo to prier pona yo osali pe ba repentance nzamba kolimbisa yo parce que nzamba bi soki alimbisi alimbisaka pona libela wana baye kozwanga tobandi kotambola na ange abandi kolakisa ngai mokili na biso ndenge ezali ndenge nini bato ebele babeba ndenge nini bato bamikotisi na kati ya makambo mabe combien de personnes bamikotisi na kati ya bakisi bato balingi lisusu nzambe te koloba bisikaki bokomi na mikolo ya suka yango moni motema mabe mati degré motema mabe mati niveau bato bakomi motema mabe makasi bato balinga lisusu kosunga bato te okomona mninga bazobeta mninga me bamosusu bazolakela beta ye kaka bazotia bacommentaire oleba yoka mawa basengela même pardon mais bato bazoloba kaka babeta ye combien de famille bao bazopanzana na kati ya mabota bato mingi bapanzani boyokana eza lisusu te bolingo eza lisusu te jésus alobaki amoke na mikolo ya suka bolingo eza lisusu ekozala lisusu te bolingo ekozala te bilembo ya makambo mabe ekozala makambo ya pasi ekozala mokili mobimba bien aimé tokomi na mikolo ya suka luka nzambe na ndenge ya bien mpo nzambe asauve yo luka nzambe wana na ndenge ya malamu po ete nzambe wana asunga yo nzambe wana ayokela yo mawa akamba yo alongola mpenza oyo nyonso ezali ya mabe lelo oyo nzambe azali na besoin na yo sala repentance parce que ekomi ntango moko ya mabe balakisinga liweya moto ya nzambe asambelaka oyo akufi mwana nzambe ntango azokufa wana ye azokata motema nde okomona baange ya nzambe baye ntango baange wana bakoya baye kozwa esprit ya motu wana baye kozwa ame na ye ntango bazoya kozwa ye komona baange baye ebele na esengo makasi wana koto bozolela ye me ye kuna aza na kati esengo azoyemba makasi azokumisa nzambe azoyoka bamelodi moko ya kitoko nde balakisi ngai tala molimo ya motu ndenge emataka na lola moto azomata na moni baange ebele bazoya kozwa ye bake na ye na moyen de transport céleste moto azokende na kati ya esengo mpe ntango bake namoni na kati ya banzela tozokende baporte ezofungwama ntango baporte wana ezofungwama donc ezali na babarrière parce que soki mpo ozokende na lola babarrière mpe ezalaka ntango ozokende bakotala yo étape par étape par rapport ya makambo oyo osalaki parce que na lola biso nyonso tokovanda place moko te motu na motu akozala na esika na ye oyo akozala kolandisama na makambo oyo osalaki parce que lola tokota yango te mpona mbongo to mpona nini mais lola okokota yango kolandisama ya koyamba yesu lokola kolo mpe mbisi na yo nde okozwa vie éternelle badime soki opesaka te bofrande opesaka te misala ya nzambe osungaka te ntango osunga misala ya nzambe te wana mpe yebaki okozala vraiment na esika malamu te bien aimé bayaki kolakisanga tokoti na ange na ndako moko ndako wana namoni ezalaki vraiment na eloko te bayebisingaki ndako oyo eza ndako ya moto omoni abandaki kopesa badime te abandaki kosunga misala ya nzambe te lokola abandaki kosunga na ye te ye mbongo ezalaka mpona ye moko alia amela alata mais mpona basala ya nzambe abandaki kolinga kosala eloko moko te soki na fete akobimisa bambongo soki na makambo matanga ya famille akobimisa bambongo mais mpona makambo ya nzambe akosala yango te mosusu omona na bar akodepense akobimisa mpo bato babengeki aza mokonzi aza moto ya mbongo mais ntango aye epai ya yesu akokoka soki kosala ata eloko moko te ekomi mpasi nde baye kolakisa nkona na lola soki otali lola eza kitoko makasi bien aimé natikala komona mokili moko te eza ndenge wana natikala komona te na pays moko oyo eza kitoko lokola lola ezali te ata oke Amerike eza kaka na mokili ata oke France eza kaka na mokili ata oke soki wapi bien esika oyo bazoloba non esika oyo pe eleki makasi kitoko makasi fo kana ke na mokili na monango ata oke kuna eza kaka mokili okokufa kaka oza mutu okoleka kaka donc bongisa vi na yo parce que même bato baza na poto bakufaka même bato baza wapi bakufaka mais Yesu lelo aza na besoin na yo oyamba ye lokola kolo pe mobikisi na yo parce que Bible elobi na Romains chapitre 10 verset 9 babiki soki oyambi nkolo Yesu ondimeli ye na motema na yo etanke mokonzi na yo pe mobikisi na yo okozwa accès ya kokota na lola benga Yesu wana na kati ya bina yo asunga yo benga Yesu wana asalisa yo nzambe wana ayokela yo mawa nzambe wana akamba yo yende aza nzambe mawa yende asungaka basantu baona so balukaka ye kati na solo ata mokili elingi yo te mais Yesu wana akolinga yo ata bato babwakisa yo na famille Yesu wana akobwakisa yo te même makambo mosusu ozokokosala te soki oyepa Yesu wana akosunga yo yamba ye nani sala barepentance ya mabe makambo na kotanga oyo nake kuta bandeko mosusu na kati ya pasi bazolela bamosusu bazosenga même une minute bazonga na mokili po basenga pardon mais eza lisusu te
moyen ezali sute mpesa bango ntango wana eza te azali te mais yo lelo ozoka batémoignage ozoka mateya même na baradio même na batélévision ozolanda yango mais ozomona kaka keno temps eza nano soki bateyi oyoki mateya wana ya repentance bango mpe bayeli biso bamateya ya condamnation eza ya condamnation te mais nga nzambe amemanga na lola na lifelo alakisanga bamakambo wana mpe azokontinue lisuku olakisanga bamakambo mpo ete bana na nzambe babika esika nyonso ozali ndenge olande yango yebango ke un jour nzambe akobenga yo esamisi nakobondela mpona yo nzambe alasunga yo okobenga biso même na kati ya émission ndenge tozosala ngo boye obengi balimero na biso mpe ekobima kuna obengi oza na besoin ya soutien de prière oprie oza na besoin ya repentance osali yango ozosenga eloko nzambe apambola yo eza nango mabe te même mosala oyo tozosala mpo basomba bamikro basomba biloko ebele awa po ete toyebanda koloba bien mpo mingi bolobaka ono bobongisa mikro mais mikro wana babongisaka yango ntango ozosoutenir misala ya nzambe même nde naza koevangelize boye bien aime oza na misala ebele soki omoni keno en tout cas mosala oyo bafrere bazosala eza malamu mosala ya nzambe mpona sunga ye obengi biso osoutenir mpe misala ya nzambe nzambe wana kotika yo te oyo moto alonaka na mokili ebebaka me nalola bokuta yango Matthieu 6 verset 19 elobi yango ke bozwa bozwi na bino bobomba na lola namona ndako mosu na lola tozotambola na ange alakisinga biloko ezali libanda epoli natuni pourquoi babiloko wana eza biloko ya bato bapesaka na motema mabe moto azopesa epa nzambe me azomirmire moto azopesa epa nzambe me azolobaloba bebisaka yebisa bandimi oyo bapesaka biloko epa nzambe na baeglise bazomirmire bao basungaka misala ya nzambe me bazoyimayima yebaki en tout cas bakozwa eloko moko te yango wana mpe na ye epa na bino bana nzambe bosoutenir biso parce que nakomi prêt mpona kobimisa deuxième livre nalingi nabimisa déjà deuxième livre na banza soki ebimi mpe tokolakisa bino yango soki omoniki okosunga biso nabimisa deuxième livre mpona kopanza bamessage ya nzambe tosali 5 ans ya kosala deuxième livre wana 5 ans ekoki tala kaka kokota baretraite baprière mpona misala wana mais bandeko mosusu oyo balingi babimisa yango ezosenga biso finance soki omoniki no en tout cas nalingi na contribuer na misala ya nzambe obengi biso contribuer ekozala mpe bien même mpe bamikro tokosoma mpe bamikro mpona baémission na biso tozosala boye tikete nzambe wana asunga biso mpe yesu wana akangola bino tokoyoka lisusu bamessage mosusu tokoya nango lisusu na nsima nzambe wana apambola soki olingi obenga biso balimero na biso eza kuna na ekran obengi tikete kolo apambola biso